Mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, comme vous le savez, le monde artistique est endeuillé. Donc, moko ya biso, l'artiste humoriste de la star, oyo abalaki récemment, auti koperdre sa chère épouse, Maman Frida. Je crois que ba image, ba photo est circulée à travers les réseaux sociaux. Nous partageons la douleur avec sa famille biologique et nous présentons aussi nos sincères condoléances à la famille éprouvée. Donc, ah, tout ça, Maman Kalunga, oyo azali marraine ya mariage ya Dola Star. Alors, likambo ekwei lokola kake, toyebi te Mama Frida akufi na ba circonstances nini, abelaki nini. Je crois que Mama Kalunga azali marraine na bango, azali mama mpe lokola moboti nde akomeka mpe kotalisa biso makambo ekomaki hier soir par rapport ya décès ya ndeko Frida. Mama Kalunga, d'abord, avant tout, nos sincères condoléances et puis topesi yo mbote, Mama Kalunga. Mokili bakotala biso, étant que marraine, yo nde boparrainer bango na libala, mwana okosimbi bokomi ntina suka ya libala te, parce que bamonaki coutumier na civil, je crois tikalaki religieux, mais ndeko mwasi asili kotika biso. Likambo yango ezali ndenge, Mama Kalunga? Décor alobi kota na paramètre, désactiver ba application aussi. Ya expliquer décor ntango makambo ntango tosilisi nga koluka moni motu moko abenga makambo omona na Facebook oyo mwasi na basali oyo bato baloba kani baloba. Mais ekotinga quand même nabina bando nabengi pai na pai position abisaba mais namoni ba appel manqué, namoni mobikisi, namoni mo bato ebele ebele babenga. Nabengi mobikisi leko motali pene na ngai nanga bisa na Braza na Congo akoyamba te. Nabengi mpe na WhatsApp, ezoleka mpe te. Nalikanisi te ke WhatsApp yango eza déjà te. Adeveloppe na sikoyo nabenga ngo ntango nayozwa option abenga telefone, nazomeka mpe na WhatsApp, eleka mpe na nsima ekapesanga na telefone bato esilaki. Et puis telefone yango mpe ezoleka te po omoni nde naocharge ngo, ozocharge ayesi mwana mosusu azali pembeni, eloko opesa ngai yango wana coaching bato nyonso kitoko. Telefone na moke wana eyokamaka te, esala mama dofaso nde naye komona ke ezalaki réalité, ezali likambo ezalaki ya solo. Te, eloko ya nini oyo asali crise ya ndenge nini oyo komema moto na liwa? Moto aconsomme même pas mariage, consomme ezali natola basi bawumeli, ezalaki kobaa bato ya lelo basi basala plus de 8 ans. Bazalaka déjà. Bazalaka déjà, donc esengeli nango bazala makambo sans problème. Na mikolo ka bazwi décision ya kobalana, deuxième sisa. Maman, ça c'est bien dit. Bazalaki déjà plus de 8 ans, babotaki mpe déjà. Baboti te, baza kozela kobalana. C'est vrai, ça fait mal, mais oyebi ke biso toza bacélébrité. Ntango likambo boye ekomaka, il y a toujours beaucoup de spéculations, de les on-dit, bato bazo koimagine. Mosusu balobi ke eza babiloko ya famille, mosusu balobi ezalaki mamaki ncudi. Bon, yo ozalaki na kati ya libala wana, ozalaki na parrainage, makambo wana, est ce que oyokaki masolo ya kicudi ebetamaki ntango baversement dot ou consort? Oza na idée wana? Alors oza mpe moto osambelaka, makambo nayebi te, ozodéfinir liwa oyo? Wana liwa eza liwa moko oyo eye na ntango moko boye ya pasi. Omoni, mpona nga na koloba te ke bandoki basali boye, basali boye, mais ezokamwisa nga kaka mpo nga na Nzambe te, mpona bato liwa okala ezala te, ezala te. Mais nakoki koloba mpe ezala te, parce que na Bible mpe eza moto akokeka motu na ndenge Nzambe abatikeza. Eza liwa moko ezokamwisa kaka, parce que ndenge olobela yango eza te. Elekeli bino. Ndenge nga naomona te, ata explication naopesa bino, explication kaka oyo nga nayebi sur clairement. Pasteur a expliqué ngai, parce que lobi ntango ye ebandi kobengana, toza na sele ngai divine décor, divine, divine mwasa décor, mwasa décor aza ndeko bino, ayebisi ngai. Voilà, arrivé à L'artiste est là. Non, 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 non. C'est bon, c'est bon, sois calme l'artiste. Pema, pema na, pema na, pema na. Bokotanda, bokotanda. Par respect, totika dola leka. Merci beaucoup. Merci. On vous signale que l'artiste est lâché. Ndeko Divine, omoni aza mwasi ya ndeko aza. Ayebisi tobandi okende biso wana senga ta tokomi na quatrième eri na biso, toza so na Saint Gabriel te, tokóma na Saint Joseph. Biso tokomi na Saint Joseph, bayebisi biso bakomi moto, tobengi baboyela biso na 13e eri, esali makasi par rapport à nini balobi kaka bango bakoyoka so moto. Famille ya mwasi batomboki. Po biso tobali. Bazokisi bato, basali oyo baosala totambolisi na okende, bakimi na ebembe, toyesi yango na Saint Joseph. Baye te, babi na biso soki baza na mabanga, komi mpe na mabanga mpe baza te, bato Bana ADBC ezalaki na maboko ya bento, bato na maboko na biso. Esalaki ekomi wana mpe bapesi biso baelema, bapolisier bazalaki wana, bapesi bapolisier akapela. Komi kuna, tosoli na bango po ate koma kaka ya bakonzi bakoti yango. Bon, motu moko asu na possession ya matanga na minute oyo nyonso oyo esalama. Après toyeba ndenge, parce que esala biso kaka tosala réunion, toyeba, parce que ntango oyo oyaka oyoki accuse motu, osalaki boye, osalaki boye, carrément, directement eza faux. Pourquoi? Parce que non, tosali réunion, komoto ayebisa biso version vrai ezaka mobali. Jusque là, Mais arrivé ndenge yango oye sikoyo.